Libota mama Brigitte. Wenza kwamba ikuyemba yakatu kavanza meti kwiza tachakantongele yemba kemvua maya lusikimisa ngaya tangwele tachakantongele mbangu wenza kwamba ikuyemba yakatu kavanza sacrifice au basalie ganga non se kungisa bango banda mukolo ba botama mokolo na lelwe banda kokwe ya to sabeli bibia to segira kata mana ba lebo dio so yo te bu na ke ma pe ba san sale Kimia te kolo to begyo roi ki to tele makam pour la soukara yonge.
ya kota mutata bo mabakati. Alléluia. Moto ni moto akota kila kata zoto. Alléluia. Analobia bande akotika. Alléluia. Zoto la koma fruski mba. Alléluia. Sure dance. Alléluia. Seigneur. Je groupe à maman aimée. Ilaya vulu. Oye pera kimbangulu mbuke. Mame. Ayash batambuk la partout na mokili oy. Tobonde lizam. La combat ta moi na mo konjo la Oh,
nzambo mabale zo simba te banda ko simba toi bi sans zambe o basana ba projet ya voyage ba voyager mais chez qui répétait na kati abo mo ina bango zalandi les sans effet to sambele longo na bino to bonde les La personne qui m'a conduit, tika zoto. Beto kenda zenge tu mona. Beto kenda zenge tu mona. Sous le colon en gomba qui taquina mon beco et bongo colobana no beco luco musica webi posa motema la libéré bango na carte ma cimetière na keko libéré bango
na kati ya mama ikote makanga bango ezala batata kobokola bango ezala batata kobota bango mebi akota bo mama mebi zinga zinga tata bado basala libere. Alléluia. Et toi, la bonne. Par contre, tu vas prendre des fous. Alléluia. Démonioso. Oh, il y a quoi, t'as la carte en zoto. Démonioso. Hey! La lobby l'obité. La lobby l'a lobby tika. Et ça, la tata, comme on cola. Bima! La kata soto. Esprit. Obimo Christo azamo umbute. Temo moko tatika. Ezala botata. Ezala bo mama. Ezala musala. Ezala. Nale passe la ye. Pertobi. Alléluia. Oh, sagarevai. Alléluia. Sika zoto. Alléluia. Souta que a fait. Ah! Satané, soulevez cette arc. Stas, soulevez la caméra. Soulevez. Et ça la outa kobotama. Baloua! Baloba, baloba! Malade nyoso, alléluia. Takata zoto. Eba da kolimbo. Koba fuluskimba. Ibya tosi. Nibo pebi kama tata tosi. Takata zoto. Astas. Tude kais. Biba. Demon nyoso. Okota na kata zoto. La ville habite le long. Sika. Zoto. La combat à ta bouquet. C'est de la demande sur la carte à Zoto à la peau. Moto pour monter les arbres. Yemba Moudiata Moudiata Yesu Moutou Kisa. Na bengani kufa na kata nzoto oyo. Na bengani mabomo ina kata nzoto oyo. Na repousa ngo mosika. Lobi ya mwana oya salela yo. Lobi ya mwana oyo nzaka pomoy. Atenga zoto. Atenga ba yunifike. Lobi ya mwana oyo na sakoli ba voyage. Na sakoli ba mbolo la. Lobi ya mwana oyo koyo. Na sakoli ya fiesta. Nene na mboka. Libera zoto oyo. Na zala mwana wako sepelisa. Mbatope ako sepelisa yo nzambe na kombo na. Yes.
Ya solonge eko kaena yenge ikunde kewe te venge ana yenge la yenzila za elande landa fumu si wavulu zwa manzila zila za mazulu landa Offre sa possibilité. La salle n'a pas eu de biscuit. Mais offre sa bino bofongo la bango makambo. Bolongo la babitumba. Oué télé melaki bango. Et moi nous sommes à la maison. Gradi et mata. Akoma lisusu mutwa munene na kati ya mboka oyo. Tosengi gradi pe fonction na kati ya papa na biso. Ebongo ya vezambe na kati ya mwana biso maladi nyoso a trouble zo trouble ye. Maladi ya mutwe kende musika. Ezale uta na bakisi. Ezala biloko wa simba. Ezala kota bo tata to kota bo mama ba kamarade. Ner nyon swe lembaki. Ner te mémoire. Na lakel yango mabe na koma vuluski mbang. Maladi nyon swe yote tata. To rendre ango inopérable sur les terres. Seigneur to sengi bo fongwa. Gradi matali susu. Asana makombo ingeta na kata mokili oj. Le beau pebi kabwa bongisa motu na koma vuluski mbang. Seven years. Sengi kimia.
akata nzoto yosefe liyansi. Tout esprit qui réveille, l'ode qui a fait sens et malchanceuse, et à la plus soudaise, il est sens qui m'a tout réveille, des soeurs qui a fait sens, tous les vins Saint-Esprit, qui sont ces pères, moi d'ailleurs, tous les sens qui m'a tout réveille, à tika les colonnes à madame Vlous, qui ont fait sa maman Béchora, n'a comme Vlous qui m'a tout réveille. Bitumba nyoso ila kera misala. Ma chance nyoso ya rata et restonse. Seigneur, Allah di nyoso mutuna kata nzoto. To tele me liango vulus. To rendre à voie inopérable sous évêque qui apparaît dans ce qu'elle était. To sege mori sa ma pamba. Imia, to sege na kata nzoto. Be, va foma tu faika. Viens ma zizi à tout mama. Bia bio beti vanga pas. Bika ya kalana pi. Mkumba mfulu skimbangu. Anjitu kulu tata. Tupu lombe le boloku la kiaki. Bika le mfuaku. Ya siki langa mta uka imani. Soki mis oyu. Emora kama makamba molili. To senge mona susu te senye. Soki matoi oyu. Eyoka kama kamba molili. To senge yoka le susu te. Actually, Signor Sorabai son savers. Actually, Signor Sorabai Voluski Bank. Actually, Signor Sorabai Matanimas. Savers. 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 Tondi obo tondi. Ole mbalake lo kote mo jay 5 ou la se. Babele blo konyon so. Bible nange bengue comparable Jésus. Tondi mi sa mena sacrifice ou. Yo kango li o siko li. O sale bakamba o kambo pa angwe yana kouman vlo skima o tosini bongo. Yo moto lingo eba histoire mboka. Tara. Lumumba djwake independence ya banakango depuis 58. Première table ronde, juste Maribo Mouraké, n'a pas été la table ronde économique qui était 59 foyers coquins la table ronde économique. CNM et TV, au commun historique à l'intégralité. Oui, il y a seulement quoi il y a à Fanda, à Tchaka Magazine Erima 76, à Joe Teremela Mobutu. Bisotoyebi 83, pour Maréchal et Saremaka, pour Makerele, par Nani. Lourda Bourourou, premier ministre, Sapu Karibasi. Groupement sa commune depuis 84. Yo ringo mona historique ye bayango CNM TV innovation. CNM TV makambo asika. Ah! Rianja. Rianja. CNM TV. Rianja. CNM TV. Mpombe. Oh ba petit ya lela ba koma bisa la jala tala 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 CNM TV koma bila kisa la kisa la kisa la kisa CNM TV c'est un moko CNM TV officiel TV ba biba to ka musu musu te aba ko ba misu boye CNM TV eko pikola makambo ya solo CNM TV eko simbali sembe CNM TV eko pikola tete ya solo CNM TV eko sala ba gaga ya solo ate CNM TV kata bango li sembe katande li sembe si ma maman l'impombe, si ma maman TV a kati, kata kata, bao bao bao, si ma maman l'impombe.